Moni Laura awa, okwa expliquer so boye bana na Laura na nini? Baba nani ya Laura Mumbili aza yananga. Aza yananga na hoteli na academia. Na academia. Ba to donate na academia, na hoteli na academia. Ngaye tukutane na quartier la tête na quartier la tête ngade na longo na KBCBG. Na KBCBG nde ya Laura ye quartier la tête. Aye quartier la tête da seza ningisa lokwa Laura Cobra zate. Baba yebi Mumbili Cobra donc azate na academia zaki da mystique na quartier la tête sous mystique. Donc ba on ba mape vie wana le lokwa na parquet wana. Merci beaucoup. Alors, ya tambola ba États-Unis tambola monde tende batali ebo tambola mais ye moko ngayo natala ke ngamoko naza sauver pourquoi na sauver baninga na ba danseuse te. Sandalina obeta ali solo awa bino ba danseuse wana biloko mabe ba tia bino anzoto. Lelo to yebezalaka ya solo bi okosaka parce que Laura pa ye bowutana ye même mi place donc Laura pa ye te oyoka témoignage wana soki ekende identique. Est-ce que ça permet tout na Laura makambo nyonso to oyo lobaka? Oui, tunaye mutu mutazana mutema na soki ya bomba nzamba pa ya deliver ete il faut aloba quand même ata mukie ata sacha batata keza ya solo obeza lukuta. Merci beaucoup Laura. Namoni yo za courage ya ndima micro na biso to mona ka chouchou pezoya mais ya ndimina nukoleka na micro te. Eloko nini pousser yo Olanda Sandalina sur na vie ya église? Ah, frère Ken. Na ebisio mondo eza ya kobeba ya opola. Ya makasi. Mondo eza ya kobeba eza ya opola ya ba magicien ba tomboki. OK. Soki le ngana zu courage Olanda Sandra parce que na ota la vie oyo na linga ko sala ko bonga ta mususu na musique nzoka decevanga. Decevanga pour nini? OK. Decevanga na ba patron yo. Kuna te na lobi boya. Première sortie médiatique na yo ke clip moko boye Laura bina na kati o yebaka na mutu na yo za clip nini? Neti na quartier na académie place na Bandaka na bina na Viagra na bina na Viagra voilà na générique ya Viagra na ba rumba tout et tout dans nazana parce que académie d'akinda kuna biso dans loko nyonso luka na académie anane na ngana zali au mona Laura Mumbili na quartier latin obandi na quartier latin anene nini na yo banda quartier latin na 2000 na fin 2002 wana ba Sandalina ba otoke na 2001 voilà wana ba Sandra ba longwe une année après dans ba mois kaka OK zai ba une année te ba mois kaka nde biso to yo ngana yo ko kota quartier latin nde na ya quartier latin c'est ça et ça ba condition msope ba pesa bino boyaka na ba orchestre ke no yo ko tuna non ngana tuna ka question nga est-ce que ça ba condition msusu o esala ba pesa bino po mutu danseuse azala à l'aise na kati orchestre il faut via la na yo dans ce rôle là il a été au voyager té au beta ba concert té au foot ayoté nga une fois na tourner nga oh mais ba danser nous t'avanda ipana bango yuzo ko frère bato apona nini o ta pesa nga raison ono ya linga ba danser ne bazala luxe aboya na ba arrêt de bus bato ba wela ba transport yango chabino bo vanda or ezalaka bilanga na e ça proposa yo makambo asala Sandalina ngai vraiment on a la vérité à proposer nga té mais abetango quand même balebele pe croix na elongi ba croix o Sandalina lobaka ezandeni yo pe loba version na ezandeni si na croix na elongi vie sera beti acho croix na elongi ti acho croix na elongi bongo mopepe mo bo Sandalina lobaka to tuna deli wana ya kutana na makamu na ye wana eza prise bakisa ya kwa revisaka trop siko au bakisa surprise wana et comme des prises OK simba mwana alors Laura toloba ya kutana na croix siko et comment nous babasi modèle à sikati modèle à sikati comment siko débord so croix après ko fula na nini ya nani. Merci. Alors, est-ce que ezalaka te mutu moko azala sima na bino mpona bebisa ba image ya ba vie oyo bozare pa te mutaza te ata yo moken nana oza sima na nga somda sima biso tozala kisasa te mais il faut tozwa lara mutu wana yo pesa biso po toloba makambo wana il faut oloba ngo omoni te il faut odégage oke bamboka mopaya OK mboka mpaya ko vanda oloba mabora ngo yo ni siko posa bino boloba bo se dégager dans la masumu nga loba ngo tanke ya ne répartance na oloba témoignage na nga ba vie na nga témoignage na nga biloko nyonso e salama na vie na ngai elongwa motenga mona loba ke na longola 4e demi na longwa po nini nzamba limbisa ngai ezaka siko ya nani bazemi yango
te ken ko bandango susu Ok, te merci beaucoup. lo ba okangelo ba chaîne yango Ok, Laura, tozo continuer na yo. Donc yo ozo signaler ce que basini ya kwa ekota na banzoto. Oui, sina kota mais lokwa na mona nzambe, lelo nzambe ya prophète Dodi. Akangolinga biloko wana eza te. Donc on bango avec oyena nano passer na ba prière eza tuna ngani ken oh nana kondima babe foza na fuati. OK. Tongo zoke place foza na fuati. Toto zoke beta matolo to yebeka to ozwa. Eza na fuati ana kibeta matolo pona ozwa. Siko eloni e pour ça yo ba église eza ebele oyaka awa. Telo e poussenga awa na tali ndeko langa Sandra. OK. Sandra za iboite. Ah OK. Ponga na tali pena Sandra, nga zo image ya Sandra. OK. Sandra ni tete sa ba mbasu, ba problème, nga na komela komona tam su Sandra komona problème mutu. Vous comprenez? Oui, nga pe na za mona Sandra komaki mwa liboma pe. Siko tongo ye awa na zo tala. Mbasu pe akoma pe mwa liboma pe na ke osa na mutu pe na ke. Akomi ti libanda, oh, yende ni. Ozomona, mais sikoyo nazotala poto ba mi na Facebook. Nazotala ya na Facebook, ba rendement muke oh, ninga zo changer. Ozoloba makambo na sie kaka ya sentiment émission ou bien ozoloba makambo ya solo ke bato pe soki bayo talo bakuto awa. Ken pe anazelo bo totamboli oyo aza ya nzambe aya kolukelo ya nzambe totika distraction age epusani tokopesa lobi avenir ni na bana biso talanga bébé musuye tala bébé yo bébé dada regarde devant là-bas combien na bana combien lora komi na bana 4 déjà na garçon moko na 3 filles voilà na bengi bino bandeko nanga boya botika distraction nzamba zo sala nzamba salaka totika aza surtout ba biso o nyonso toleka na ba croix na ba oyo ba fula bango na ba shushu ba mela ba masuba na ba oyo ba shushu ba mela ba masuba okoyoka okoyoka na ba oyo ba zo makila na biso bakenda nango pa docteur mala tika makambo ya makilako tika makambo ya makilako leka tika makambo ya makilako ana zo yebisa yo ken na ba oyo bazo makila bageno sala bango soit déjà test to mona rappel docteur mala condition ezalaka kuna avant okoma danseuse confirmé faut basalo test ya sida eza pe mabe te test ya sida ngo nazo résultat sida na mona bonté oyoke ya mystique oyoke orapela ngo nga oyoke babenda biso makila turo. The traditional way to get Audio Jungle.